Mbote, toza bien. So toza bien nzambe azwa lokumu apesa bino mbote na nkombo na Yesu Kristo. Esengo ya nzambe eza na kati na moko na moko parceke bozoka makambo ya mbongoni wana opesa bino mbote. Merci. Nazolinga nabeta sete concernant makambo tozoloba na troisième testament na biso une etali charité. Quand Ephésiens 5 verset et le Bible et marcher dans la charité à l'exemple de Christ qui nous a aimés et qui s'est livré lui-même à Dieu pour nous comme une offrande et un sacrifice de bonne odeur. Et marcher dans la charité. Babia totambola na kati na charité tolobela nano makambo wana kotambola na charité comme Christ. Exemple, Christ mpe atambolaki ndenge wana amipesaki amikabaki ye moko amipesi mbeka mpona mpo azalaki na charité. Et marcher dans la charité à l'exemple de Christ qui nous a aimés et qui s'est livré lui-même en Dieu pour nous comme une offrande et un sacrifice de bonne odeur. Abimi lokola offrande et puis sacrifice ya solo ya malasi ya malamu. Abimi lokola offrande. Po bino ba offrande na bino ezaka ya mbongo. Offrande na bino ezaka ba dollar, ba franc congolais. Mais Jésus offrande na ami kabi, ami pesi moko. Moi ba sacrifice eza agréable. Tant que bino bozui bo pesi mbongo. Bo pesi ba dollar. Bo sepeli. Mais Jésus ye ami pesi moko offrande eza ye moko nde ami kotisi. Ami kotisi na kitunga. Jésus akoti na kitunga wana obono bongaka wana etonda o ba mama ba pesi ebele ba papa ba pesi mukeme awa Jésus ami pesi mbeka ami pesi offrande ye moko nde akoti na kitunga. Tiko tango ami koti na kitunga nzambe alobi eza sacrifice offrande ya bonne odeur ya solo malamu. Romains 12 siko ba offrande ya mbongo eza ya solo ya ndenge nini? Offrande ya mbongo siko yoka na Romains 12 deuxième verset. Ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence afin que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu, ce qui est bon et agréable et parfait. Par la grâce qui m'a été donnée, j'ai dit à chacun de vous de n'avoir pas de lui-même une trop haute opinion, mais de revêtir des sentiments modestes selon la mesure de la foi que Dieu a départi à chacun. Dans verset 1 par la Bible. Je vous exhorte donc, frères, par la compassion de Dieu, à offrir vos corps. Bonne offrande. À offrir vos corps. Au corps, na yon de offrir. So ba sengo offrande, kuto se suba mabonja, ba mbongo ba dollar te, eza na odere ya malamu te. Mi kotisa yo moko nde na kati ya kitunga. Je vous exhorte donc, frères, par la compassion de Dieu, à offrir vos corps comme un sacrifice vivant. Moi, sacrifice vivant. Français ou paysan bien un moko. Sacrifice ils ont comme on a qui ils ont bougé, ils ont un mouvement. Saint et saint, agréable à Dieu, ce qui sera de votre part un culte raisonnable, un culte raisonnable. Ils étaient un culte désordre. Et eux, ils ont azomona ngo lobi o bato ba raisonner de monde bo ça ba sacrifice ba dollar wana ba franc congolais ils ont culte raisonnable. Et culte raisonnable, ils ont sacrifice à bonne odeur, ils ont offrir nano yo moko mi kotsa na kitunga wana. Dieu peut s'offrande. Mais lelo
tala sikoyo makambo ezosalela au lieu ya kosala sacrifice oyo ezali agréable ya nzambe bosala oyo eza désagréable. ozomona moto apesi mbongo ye moko achangeaka te, abongwamaka te. soki azalaki matata na libota aye na eglize matata, azongi na ndako matata, na libala matata, na mosala matata, azokoka kosofrire te, abongwanaka te. soki azalaki lokuta banda kala asambela nano te, te lelo abaloli lokuta yango na makambo ya nzambe, akotisi yango na kati ya makambo ya nzambe. sacrifice ya mauvaise odeur. yango wana omoni lelo mboka eza ya kotola, baza ya kobeba po bazopesa basacrifice oyo eza agréable te. dollar na congolais euro or biloko nyonso wana ekoki jamais kokomisa moto ya nzambe, kokomisa moto ya nzambe. mais soki offrir corps na yo, osali offrande ya sacrifice ya corps na yo, oselivre, omikabi mbeka, omitumbi mbeka po ete nzambe alongola yo, alongola corps wana correctible, apesa yo corps incorrectible. sacrifice agréable eza na odeur ya malamu, bonne odeur. Comment expliquer opesaka mbongo na église? Comment expliquer yo opesaka badollar bafranc mais hene otikaka te? hene rancune, mensonge, débauche, ivrognerie. totala na biloko soki oyo ya solo opesaka mbongo, apartir ya mbongo biloko ezesu kati na yo te, na ndima ya solo ke yo opesaka ya solo ofrande. Colossiens 3 verset 5. Colossiens 3 5 elobi boye: faites donc mourir les membres qui sont sur la terre, l'impudicité. Est-ce que oso opesa yango, oso bomango impudicité, oso bomango l'impureté, impureté, mbindo, oso pesa yango, oso offrir yango koro na yo wana. Les pensions, olinga eloko nyonso mbango kaka yo kaka pension ezotindika yo osala bango banyama basalaka bitumba tout le temps likolo ya bapension. Les mauvais désirs, mposala kaka kokende koboma mutu, mposala kokende kotia mutu poison, mposala kokende kaka kosala ke otia bango bakoma mal à l'aise, kocomplike bato vie. Et la cupidité, lokoso ya mbongo, lokoso ya mbongo ozokanga badossier ya bato olie dossier wana esala 3 jours esala 1 mois. Cupidité lokoso soki abipisi eloko te ekoleka te, or na suka sanza bafutaka o salaire. sikoyo ozonyokola mama bato likola dossier na ye atambola na yo, dossier wana ekoleka te. likolo ya koso ya mbongo ozonyokola bato, qui est une idolâtrie. Or soko offrir corps na yo nde biloko na yo eza na kati ya corps na yo, yango esengi opesa offrande, eloko nde opesa offrande. ozali koyiba ngai nzambe depuis bakoko na bino na nini na badime na baofrande. offrande ni corps wana, koro na bamakambo oyo ozoyiba nzambe. so nzambe azolinga bozala na corps saint, corps sainte, corps incorruptible. Mais aux en accord, bozoiba, boabinibi. C'est à cause de ces choses que la colère de Dieu vient sur le fils de la rébellion. Vous avez repéré. Vous avez repéré. La Bible, Bible nangai, jamais nangai, nakelo sambo, mais bakoro, vous offrir en côté. On a aussi un nzambe asunga yo lelo. Samuel
aya wendre yo Samuel awendeni Samuel asako Samuel akufadi Samuel azana bomo fubala isayo azana corne azana mafuta na kati mafuta anaweza kuna kupesa mwinda huile d'onction so ba tchebo mwinde peli uzana molili mingi uzana huile d'onction te uzana ba bidon ba mulanga mike ba mafuta bosomba na alimentation mais huile d'onction uzana ngote huile d'onction uzana ngote osoko landi former la huile d'onction so na zongisho na bible ndenge basalela yango ekokani jamais na oyo otambola na molangi wana epuis soki olandi huile d'onction onction wana selon 1 Jean 2 verset 28 bobi epesaka enseignement otimbi huile d'onction bo ils enseigné yo l'onction wana eza enseignement ils enseigné yo mais molangi na wana ekopesa enseignement soki ofandisi yango bo ozotala yango bo ekoenseigné yo nini totanga na version 1 Jean 2 verset 27. Pour vous, l'onction que vous avez reçue de lui demeure en vous et vous n'avez pas besoin qu'on vous enseigne, mais comme son onction vous enseigne toutes choses et qu'elle est véritable et qu'elle n'est pas un mensonge, demeurez en lui selon les enseignements qu'il vous a donnés. Si vous avez ça enseignement, vous avez aussi l'huile d'onction. Ils ont enseigné nini ils ont enseigné nini soko bundi na makambo nzambe otangi bible o comprendre te mafuta ane kwa enseigné nini mafuta tanga Genèse 1:1 mafuta pesa explication mais comment boy tangi na osuka ndengwa na masai ko na se otali ko otali na se parce que enseigné te mais onction nzambe lui d'onction et enseigné yango moni so sala ba offrande na mbongo ça offrande ba dollar ba franc congolais mais ozokoka ko s'offrir yo moko te ozala offrande ya bonne odeur sacrifice ya bonne odeur parfum ya bonne odeur wana nazoloba na minute tuzesi na time masiki na makambo nzambe o nyonso azosaka na makambo nzambe ozana onction te ezo enseigner pe yo te ezo tangi bible olokoti enseignement ya koko na yo ya classe na bino otanga mingi professeur na yo ya pasteur na yo allez ndio bandisi ko kozwango pesu limbola ils ont chanté esengeli otangi bible osengi onction ya seigneur ozwi lui d'onction epesi yo explication par exemple Jésus azoloba boyeke oyo amoni nga amoni tata opesi onction okosi explique nga oyo amoni nga amoni tata non comprendre onction non comprendre non moni Jésus na moni tata non moni ndenge kati tani na zabo nzambe amona na kati tata na mona non moni ndenge allez onction ce que va donner explication non moni mutokwa Philippe ABC Jésus akisa biso tata bo biso tozala onction te bandakala tozana yo oyebi ngai te oyebi pe tata te ezosenga onction wana nazozongisa bino toluka Samuel or soki tozongi na kati ya 1 Samuel 16 nzambe azoloba boye l'Éternel dit à Samuel, quand cessera-t-il de pleurer sur Saoul? Je l'ai rejeté. Moi, nzambe asolaka na Samuel. L'Éternel asolaka na Samuel. L'Éternel dit à Samuel, quand cessera-t-il de pleurer sur Saoul? Je l'ai rejeté afin qu'il ne règne plus sur Israël. Remplis ta corne d'huile et va, je t'enverrai chez Isaïe, Bethlémite, car j'ai vu parmi ses fils celui que j'ai désiré pour roi. Samuel nde ayaka kokotisa bato na règne na royaume
partir ya ndenge nzambe akoyebisa ye aremplir corne na ye na l'huile po ete l'huile wana enseigné ezala Samuel ezala roi bazala na l'huile d'onction oyo ekopermettre bango bazala toujours na mwinda na bango ezopela po ete bazala toujours fort balala te banimba te bazalaka toujours prêt mpo na koyamba époux mpo époux ayaka akokuta moto aza na l'huile na mwinda na ezopela nde bakota na chambre. Matthieu 25. Soki oza na l'huile te soki okutani mpe na Samuel te l'huile wana ezo enseigné yo te yebaki ndenge oza wana na yo na moteki nguba asa atanga bible te oza ndenge moko po ntango bazowendre mutu nde ezopermettre ye akota na royaume akoma mokonzi puisque ntango ozokoma mokonzi na kibokonzi na yo l'huile kobanda koenseigné yo qu'est-ce qu'il faut faire mpona kogere bapeuple oyo oza na bango bapeuple wana eza bapeuple ya libanda na yo te nde na 1 Samuel 16 verset 7 nzambe azoloba moi Dieu ne considère pas ce que l'homme considère. L'homme considère ce qui frappe les yeux, mais Dieu regarde au cœur. Or, na kati ya cœur na yo, na kati ya motema na yo, oza na bapeuple epele, oza na makambo epele, oza na bafulu epele, oza na mikakatano epele, oza na baproblème epele, oza na biloko nyonso efandi wapi na motema. Mais siko po éclairage ebima mpona koéclaire yo ndenge okokumba bapeuple na yo wana eza kaka soki oza na l'huile d'onction yango nde koenseigné mpona kogere bapeuple. Mais okomona lelo bato batiki kogere bapeuple oyo baza na kati na bango bazoweisaka bampato baya libanda na bango nde baofungola baeglize ebele. Or église ya solo eza nano na kati na yo oyo Jésus azoloba na Matthieu 16 verset 18 à 19 Pierre, si cette pierre, je bâtirai mon église et les portes de séjour des morts ne prévaudront plus. Porte ya séjour des morts ekofungwama lisusu te. Porte ya séjour des morts ezalaka mingi na kati ya baeglise. Mais soki nzambe atie mafuta onction ezo enseigné yo ozokanga mbala moko baporte ya séjour des morts oyo ezosala ke bato ebele bazosangana parmi bamort bibembe vie eza te Jésus aza te bazoka esengo. Mais or soki ofungoli kuna porte ya séjour des morts nde ezofungwama ezoloba makambo ya buzoba makambo ekufa ezanga vie ezanga Jésus ezanga boyebi ezanga bwanya ezanga bososoli. Mais baporte wana ezalaka polele. Mais soki bawendre yo Jésus akopesa yo pierre libanga boyebi bwanya bososoli po ete baporte nyonso ya séjour de mort ekangama obande su koaccepte biyokayoka ya buzoba mate ya lokuta te mate ezanga bwanya mate ezanga inspiration. Nzambe alobaki boya moko na zomi na bayaka na ndako nzambe maboko pamba te yo ofungoli miso omoni maboko oyo. Or nzambe abi moi Dieu ne considère pas ce que l'homme considère ce qui frappe les yeux, c'est-à-dire maboko moni kaka oyo miso na nde ezomona mais na kati ya motema otiki omona maboko te. Or maboko mosusu ezalaka na kati ya motema. Mais lelo susi na yo ezali teke oyeba makambo eza na kati ya motema na yo ozaka susi oyeba makambo eza libanda na yo yango wana omoni oza na huile te oza na onction te so bamemeli mpe bidon ya l'huile d'onction osomba yango $10 osombi mpo kaka oyeba ke l'huile wana eza ya nzambe ndenge nauti oyebisa yo yebisa paster na yo babi onction ekoteya ngai mpo onction l'huile d'onction wana eza vérité. Ngai alingi ntango nangi natanga bibi na comprendre te na otuna paster te na otuna l'huile eteya ngai soki otuni l'huile eteyi yo oba eza onction ya malamu. Mais soki otuni bible otuni l'huile makambo ya nzambe eteyi yo te yebake bosala makambo na bino bozozala animé na mauvais esprit venant de l'éternel. 1 Samuel kaka verset 14 elobi boye l'esprit de l'éternel se retira de Saül qui fut agité par un mauvais esprit venant de l'éternel. L'esprit de l'éternel se retira
elungwe nzambe siko atindiki mauvais esprit yango otangi bible oyebi te ocomprendre te osali ka ndenge wana eza mauvais esprit ezoveni ezouti epa éternel ezomema ka ndenge wana oyebi te ososoli te ozosalela ka ndenge wana eza mauvais esprit otika epa ya bible po bible oyo na bandoki basimba bango bamarabo basimba bango basalela yango ka buzoba kaka awa mais eza mpe na esprit de l'éternel na kati monsieur nzambe alongoli esprit de l'éternel atie mauvais esprit mena de l'éternel nayo na bamarabu na bamagicien bokomi ndenge moko ozoutilize bible na ndenge ya zoba yango wana ifo kobenga samuel tobenga samuel ndeni tobisa na samuel tobenga ndeni prophète Samuel tobenga ndeni or Samuel so tozongi na Samuel 1:1 Samuel 1 toketade il y avait deux femmes dont l'une s'appelait Anne et l'autre Pénina. Pénina avait des enfants mais Anne n'avait pas. Moi Samuel eza mwana oyo soki oye pa ya mwasi nyonso azalaka na mwana te nde mwana wana oyo alukaka abota ezalaka Samuel. Nazoba bana eza oyo ya bino te ya maputa bana balobi boye chaque sagesse eza justifié na bana na bango. Matthieu 11 verset 19. Soki oza na sagesse pratique nango eza te yebaki oza mwasi oza na sagesse mais oza stérile. C'est stérile stérilité na ezomona partia pratique eza te. So ndenge ezana il faut koka ozala na sagesse oyo ezali basi o sagesse. Proverbe 9 Proverbe 14 ezobake la femme sage bâtit sa maison. Sa femme ce n'est pas maman ya maputa. Sagesse ya mayele etongaka ndako etongaka bomo ya mutu. Sagesse ya malamu etongaka ndako ya mutu oyo eza bomo na biso. Mais ce qu'il faut tout le monde appelle sagesse wana ezala accompagner na ba pratique ba acte ba œuvre oyo ezali digne par rapport na sagesse. Parce que Anne azalaki sagesse azalaki mwasi oyo eza sagesse oyo ezangi mwana alingaki abota Samuel. Mais okokuta bapeni na bana c'est-à-dire quoi moto ayebi nzambe te makambo ya nzambe te mais azosala bapratique kilikili so bapratique wana kilikili so otali boye l'huile eza te. L'huile boyebi oyo ekoki kososolisa ye bonzambe po ete azala moto ya manzambe eza te. Mais peni nazalaki na bana ndenge ozomona na ozosambela mingi ozomona peke nzambe asali nzambe asali mais surtout otali na kati na boye boyebi ya nzambe te boyebi ya nzambe ya bososoli eza nango te. Même makambo na ote a ozomona ngo eza étrange mais yebaki osobota osala bapratique boye bozala bana bayebi nzambe asalelanga boye nzaleli kuti nasambelaka nzambe apesanga boye mais na kotala boye Anne azalaki na mwana te. Or il faut kobota mwana na permission ya nzambe. Kobota mwana na ndenge na ote otangi bibo kanisi ndenge okanisi makambo ya mboka okanisi makambo ya kotimi na bino pe osali pratique obi oisa makambo ya nzambe bongo te. Il faut makambo euta selon makanisi ya nzambe ndio kosituka boye osali misala ya nzambe. Po tokozala justifier na ba œuvre ya biso te tokozala justifier na œuvre ya bonzambe par rapport na boyebi ya nzambe Christ. Mais ce qu'on a awa azaki ya bonji te c'est-à-dire moto aza na sagesse mais azo comprendre ndenge na opratique te ndenge na opratique ndenge nde abandi kolela siko pratique po ya esengeli nzambe nde asala ngai te nazwa mwana nasala pratique ya malamu oyo mwana wana abi mwana wana soki na boti na kofandisa ye kaka na ndako na yo po ete aservire yo nzambe. Ça veut dire pratique wana kozala kopesa nzambe lokumu eza pratique te osali na kati na ignorance epi nsima nzambe azozwa esheki ozwi mbongo ebele nokomi ntumba depi ozwaki mbongo po motema mabe motema likundu nyonso wana eza bapratike ya Penina. Nzambe aza te olelelaki nzambe tobotika ndenge wana oyo mpe nzambe apesaki wana apesaki Samuel te apesaki makambo ya buzoba
okufi botiki yango so ba mapango so ba mituka so bo pa osala accident okufi donc okufi boye banoko babokilo babwendi owelela bozwa funa na buku ya lopango bamoneli yango pasi te yo moto moneli pasi oboya kosambela likolo ya koluka pasi na yo wana ozwa ata babiloko wana osozi oboya kokende eglise ozaki na tante me ntango okufi baweleli yango lolo bake kokindi kona babelo batiki yo moko basundoli yo na cimetière me vi na yo lekisi yango kaka na désordre penina bana samuel azali yango moi tozobenga bino bozonga na bonzambe po ete bobanda kosentir makambo ya nzambe vi nango bien oyoka mabanga wana boyebi wana ezosolola ezoloba. Il y avait deux femmes dont l'une s'appelait Anne et l'autre Pénina. Pénina avait des enfants, mais Anne n'avait pas. Chaque année, cet homme montait de la ville à Silo pour se prosterner devant l'Éternel des armées et pour lui offrir des sacrifices. Là se trouvaient les deux fils d'Élie, Hophni et Phiné, sacrificateurs de l'Éternel. Le jour où Alcan offrait son sacrifice, il donna des portions et Pénina sa femme et à tous les fils et à toutes les filles qu'il avait d'elle. Mais il donnait à Anne une portion double car il aimait Anne que l'Éternel avait rendue stérile. S'arriva à lui prodiguer les mortifications pour l'emporter en sécurité de ce que l'Éternel avait rendu stérile. Mais que Zakana, ceux qui me sont azobota, me sont abota, ou azobota, bandi kutuka oya botite, il n'y kobani. Yozo sambelo zolo kanzambe, ozo so kanzambe, mais ta vie non n'est zokende. Ozo nyokwam, ozata na mbongo te, ozata na voiture te, ozata na motoka te, osomba boye te, osala boye te. Nde omoni bapeli na vie na bango yango wana. Mais ana benga na osala nao, poso na ngeza nao, naluka nano mwana ya Nzambe, naluka nano Samuel. Oya kuwendre ngai ata so na zwi mbongo na ba kosalela Nzambe naza na Nzambe libyana bila. Ezala bapeli na ebele balinga kochola bato. Vie wana ezali, eza esprit. Dès maintenant, nous connaissons personne sur la chair. Nous avons connu que c'est la chair. Nous connaissons plus de cette manière. Selon l'esprit, l'esprit a Périna, ils ont l'église, l'esprit a Anne, ils ont l'église. Là, avant, na s'engager na musala, na s'engager na libala. Premièrement, na fona ibana nozana. Pour cela, na ibinzam na ko fana na mobile ya mbilinga mbiko. So na yebi Nzambe na koyeba fana na musala oyo ya compliqué na koyeba ko maîtriser yango. So na yebi Nzambe te na koma moyibi. Bato ya mayele ya ndenge wana. Na mboka na biso baza moke. Omona kaka moto bakotise na musala lelo kuna komi na bamapango 30, 40 moyibi. Penina. Izanga ite za bibi. Yo moto koti na musala kaka 5 à 3 mois. Ndenge okomisi na bamapango 30 bo. Tika, pour profiter, pour profiter, pour profiter. Boaki Nzambe pour profiter. Vie, ils ont kabolona Nzambe. Domingo, ils kabolona Nzambe. Entre tatango ozo vuma ndengwa 1000 personnes bazanzinga no ba souffrir kolo ya yo moko zimbongo ya yo oyo kokai kopesa 1000 personnes ba se réjouir ensemble mais yo zo se réjouir yo moko. Tamba ozwa masasi ba beti yo obiyo babominga. Nzambe nda kosenga ke baboma yo po yo orekisi yango tozongela Nzambe. Namuta seretule to banga Nzambe bolingo ezala. Nzambe asunga bino itika wela ko Yesu Kristo. Amen.